Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Ma méditation, na biso na tongo na lelo potoko na prière toko bondela. Merci Père éternel, oh Yahweh Nabilaka, Yahweh Nabika, moi le seul, le véritable Dieu. Nzambo a sala lola na mokili, nzambo a simba kondima na biso. To tikingonga ona kati na maboko na yo shilo. To baby sinyo sobokese na kombo na Yesu Masia. Mwana moko na likinda oyo tindela ki biso la parole de vie, parole la takinzoto pe libéra ki biso yango to sa ko bengana. Puissance Seigneur sur la ténèbre, ya sorcellerie, envoûtement, ya blocage, ya freinage et que matériau comme place mon côté na kombo na Yesu. Saint-Esprit joie contrôle du début à la fin parce que ma loba la moto comme ma kufa mais nzambe comme ma bomboy. Ô Père, parle à ton peuple. Ô Seigneur Jésus-Christ, sois derrière ta parole pour l'accomplir. Au nom puissant de Jésus, Saint-Esprit agit. Amen. Moto oyo azane lokote azana bilambate. Mais moto oyo akondimela nzambe akobikisa mapo David alobi boy utanga na bota mapena okene ko kola pena okene ko kufa na mona nanu te moyenge bene anyokwama bana na ye basenga bakoma mandia donc etango yo ndimeli Yesu Masia yeba ke za moyenge bene simba Yesu Masia. Shalom encore une fois de plus, bien aimé na partage na biso toza ko kedeka place on a tosukaki bongo na Genèse. Ezaki Genèse 46, tosukaki na verset 28, toza kotanga bongo na kombo na Yesu. Jacob envoya Juda en avant pour qu'il amène Joseph dans la région de Goshen. Quand Jacob et le sien furent sur le point d'arriver à Goshen, Joseph fit atteler son char et partit à la rencontre de son père. Dès qu'il fit en sa présence, il se jeta à son cou et pleura longtemps en le tenant embrassé. Jacob lui dit: maintenant je peux mourir puisque tu es toujours en vie et que je t'ai vu. Joseph dit à ses frères et aux autres membres de la famille de son père: je vais aller annoncer au pharaon que mes frères et toute la famille de mon père qui était au pays de Canaan sont venus me rejoindre. Je l'informerai que vous êtes éleveurs de petits bétails, que vous avez occupé des troupeaux et que vous avez amené vos moutons, vos chèvres, vos bœufs et tout ce que vous possédez. Si le pharaon vous convoque et vous demande quel est votre métier, vous lui répondrez que vous êtes des occupés des troupeaux depuis votre jeunesse jusqu'à maintenant, comme le faisaient vos ancêtres. Ainsi, vous serez autorisés à habiter à la région de Goshen parce que les Égyptiens ont en horreur tous les éleveurs des petits bétails. Alléluia. Awa tomoni Jacob kokutana na ye na mwana na ye bandeko. Jacob kokutana na ye na Joseph. Alléluia. Jacob oya alela na séparation a mwana na ye. Alela. Jacob alobaki mokilo eza injuste. Excusez-moi, alléluia. Na tongeli mwana nga tinika kitoko. Mwana nga ya bolingo ya boya kabitinda te. Mwana na ngai oyo nzambe alobaki lobi akozala moto. Tala lelo mwana na nga nazangi ye kakaboyi. Jacob abandaki kolela, abandaki komitungisama. Mukolo moko nzambe ayanolaki mukolo moko nzambe akiseke yope bien aimé dans le Seigneur place aux awane oza likamoko eswayo oza likamoko miswa makamino olobi ngai soka na zu musala fo musala wana kakebeba soki kaka na bali mobali wana fa kota na pauvreté soki kaka na bali mwasi wana il faut amemelanga pauvreté soki kaka na tangi pona zwa classe na suka nango fona zwa échec omitunaka likambu nini eza na likambu moko eswaka yo bien aimé mais yeba tia elika na ona nzambe. Jacob yasalaki suwene na nzambe alobi nzambe na kufa te kino miso nange koyeba réalité umwana nga kufa una mona ina miso.
Jacob mokolo moko alikiaki na nzambe wana abandaki kozela bonne nouvelle. Bien aimé dans le Seigneur, yo moto kaba likambo na yo epai ya nzambe naza koyebi biso na ngonga oyo banda kozela bonne nouvelle, banda kozela bonne nouvelle tia foi na yo na likambo moko boye. Likambo moko boye eza omona yango clair te. Bien aimé dans le Seigneur, so omona likambo clair te yebaki eza pe clair te. Eza bato mosusu bavanda babi mobali oyo namona ke clair te, mwasi oyo namona ke clair te. Keba bien aimé dans le Seigneur, à des fois makambo mosusu tomonaka yango louche, ezalaka mpenza louche, mais il faut kota na bozindo miso na molimo nzambe aide yo po yeba obi famille oyo na botami oyo namonaka yango clair te, namonaka comme quelque chose qui cloche. Bien aimé dans le Seigneur, obi immeuble on avance na mona yango clair te, na mona lokwa na immeuble o lourdeur moko ezalaka, kilo moko ezalaka awa ndeko ranga mwana nzambe aizita pamba te, mwana nzambe a insista kapamba te. Alors côté la likambwana na mabondeli ndeko nanga, côté la position wana na mabondeli. Alors yo tango za ko mona ke il y a un ça ne va pas, tellement na bitumba, tellement déjà awa Jacob alobaki te, malgré tout banani ba ko ebisi makambo alobi non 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 non, moi nanga Joseph akokufa ka boite nga nzambe na lobeli ngate nga na nzambe to kana ibongo te. Normalement a révéler kaba na ye oya ye likambo avaya nga liwa ya Joseph na moni yango te. Donc azaka kakulela mwana ye, azalaka na doute moko na motema, ayebaka likambo oyo bomba ma un jour ekobima na pole lepe na poissa. Bien aimé dans le Seigneur, bakoya bayebisi o likambo moko ba triquer o likambo, mais molimo mo santo oyo eza kati na yo ebando lakisa yo ebando lobelo ko tikola kimia te bando lobelo likambo oyo eza likambo ya solo te, likambo bayebiso eza ya lokuta. So oza na molimo na nzambe okobanda koyeba ate, obanda yeba ate mobali na ngaza iboye te, za mutu moko akoti na sima na ye. Alors na telema mwasi na ngaza iboye te, mama na ngaza iboye te, papa na ngaza iboye te, bana na nga baza iboye te, oyo eza mutu alingi afungolela nga porte nde na place wana okotelema. Soki Jacob pa ndimaka bo akufi, mais Jacob alobi te nazo sentir que moi na nga aza quelque part. Alléluia. Likambo nzamba la kisinga te, nzamba révélera ba oya ye. Parce que Bible dit, le peuple sans révélation est un peuple sans frein. Donc nzamba lobela qui était. Toke siko na Genèse 47, verset 1. Joseph alla informer le pharaon. Mon père et mes frères, dit-il, sont arrivés au pays des Canaan avec leurs moutons, leurs chèvres, leurs bœufs et tous leurs biens. Ils se trouvèrent actuellement dans les régions de Goshen. Puis Joseph prit 5 de ses frères et le présenta au pharaon. Celui-ci leur demanda, quel métier faites-vous? Majesté, répondit-il, nous sommes éleveurs de petits bétails, comme l'étaient nos ancêtres. La famine pèse lourdement sur le pays des Canaan, qu'il n'y a plus de pâturage pour nos troupeaux. Nous sommes venus ici comme immigrés. Veuillez nous accorder le droit de nous installer dans la région de Goshen. Le pharaon dit à Joseph, maintenant ton père et tes frères sont venus te rejoindre. Toute l'Égypte est à ta disposition. Choisis le meilleur endroit du pays pour y installer. Ils peuvent très bien séjourner dans les régions de Goshen. Et si tu estimes qu'il a parmi eux des hommes compétents, désignez-les comme responsables de mes propres troupeaux. Joseph amena aussi son père chez les pharaons et lui présenta Jacob, salua respectueusement. Les pharaons et le roi demanda quel âge de ton père? Il y 130 ans que je vais d'un pays à l'autre comme un étranger, répondit Jacob. Ma vie
a passé vite et j'ai connu des années difficiles. Je n'ai pas atteint l'âge de mes ancêtres qui menaient pourtant la même existence que moi. Jacob salua de nouveau le pharaon sorti du palais. Joseph installa son père et ses frères dans le meilleur endroit d'Égypte, dans l'environ de Ramsès, dans les environs de Ramsès, conformément à l'ordre du pharaon. Il leur donna des terres en propriété. Il fournit des vivres à son père et ses frères, à toute leur famille, selon le nombre des bouches à nourrir. Alléluia. Tala Joseph obatekaki. Joseph obabwakaki. Lelo aza kozwa bandeko na memi bango liboso ya pharaon. Alobi. Première fois, tant que botekaka nga na yaka kobikisa bino. Papa mutatindaka nga pona tuna. Na tuna bino soki boza malamu. Bapui ezalaki sec. Lelo pe boye koluka nga. Bapui na bino ekomaki sec. Moya kolekisa ba troupeau ezate. So to tangi Bible. Yango ba bien likambo ka yo sala ekokanga yo. Joseph to bateka ke bien aimé Joseph akendaki papa na bikeno ta bande kono kuna place ba sa ba élévation tala soki ndenge nini position nini et puis akenda okuta bande kono ke puis eza ki wana ba ko bima maite ya linga ki aide bango me ba boyaki ba yoka ki jalousie yoka si oleki batina mayele yoka si olakisa batu nini yango yo leki batina mayele. Alléluia. Ezape yo zaka na langage wana ngape na kana langage wana to lingaka te mutu moko o nzamba pamboli o ya yebi alakisa yo okomi komona ngo eza vantard tamsu mutu aza pembeni na yo yende Joseph obitenga yo kamatea na ete alongwa kuna na yo kamatea na ete po yo yebi batu mingi bayebaki Yesu Masia batu mingi bafandaki Yesu Masia veni moko bandima Yesu Masia te babenga mwana charpentier. Mais batu oyo bafandaki mosika na Yesu Masia babiki samaki moyibi sur la croix abiki samaki ayebaki Yesu Masia te tango Yesu Masia azaki na kati na veni na bango tango sa ba miracle ya azaki na eko yiba. Alléluia. Moi si azaki ndumba azaki na milimo sambo ayebaka Yesu Masia te ya azaki na bakindumba na ya mona kutu ba miracle te mais yenda biki samaki. Mais bato bavanda kinenda kumoko babenga ki mwana charpentier. Bato bavanda kinenda kumoko babenga ki mwana mama na biso, demi frère na biso, biso ndeba na Joseph original. Alléluia. Bata quartier babenga ki mwana charpentier, mwana Joseph. Iyo bengi nan. Mais bato alibana babenga ki mokonzi. Pierre alobi, ozali likabo uti pa ya nzambe, ozali le messie. Alléluia. Balobi, na répétera likambo oyo, l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Mais pe balobi, prophète mon côté, bayamba kai malamu na libota na yi. Il est difficile d'être prophète chez soi. Alléluia. Okoki kozalate parce que mutuana ayebi exemple azal lekito ya na yo ayebi ba faiblesse na yo ayebi tango za faible tango silikaka tango lobaka mais abosa na kalikabo nzamba tiakati na yo. Alléluia. Wana batu mingi ba ignoraka yango bande kwa Joseph ba ignoraki likabo nzamba tiaki pa Joseph et fait akoyeba ete Joseph azaki leki na bango et aveugla ki bango bakokai ko mona likabo eza na kati ya leki na bango te babia mwana mukie boko alobaka pa pamba faiseur de songe yo pe place ozo qualifier batu bongo yeba ke mutu azana tina mutu azana tina ta ndenge to yoki bana biso makoma mutu azana eloko te azana bilamba te mais azana tina mutu nyoso yaka na mokilo ayaka na tina bien aimé mutu nyoso yaka na mokilo yaka na lipamboli moko songolo ata na kati ya classe mwana wana za mayele te mais akozana na lipamboli moko tamusu ye mutu obala mokonzi ata na kati ya ndaku mwana wana
omona kaiso batindi makamune ka boye nde bangala bakazololo mais azana likabo soki to komi na niveau ya kofungola misu kota likabo ezepa moninga to kopambolama parce que nzambe tango construire famille ata boti mno mibale ba makutu ba maleki ata ba noko na kati ya mutu na mutu ayaka mission sur la terre. On est des pèlerins. Ce qui totalaka mutu aza utile. Pourquoi nzamba sali toza en famille ayebi na kati ya famille bien aimé to mona miyibi to mona bandoki to mona bana malam to mona ba pasteur to mona ba évangéliste to mona bandumba to mona mitema mabe nyoso tu wana eza ko sala ensemble ya famille. Tala Yesu Masia atambola ki na Juda abilin de vous et démon atambola ki na ba porte mususu ba kokaki na bango te tango abi nana kolia musu na ngomela makila na misu ba kimaki misusu bazaki na kati na bango ba wanga na kiye lokola ba pierre nyoso tu wana ensemble wana yango na salaki les 12 disciples na ye mutu na mutu nzamba ko kozwa o eza ya yo ya mabe mais soko kangami na ya ko changer yango abongoli yango. Alléluia. Yango mutu aza important na vie ya mutu. Ko néglige mutu te na vie na yo. Atando ki akozwa délivrance. Ennemi na yo akozwa délivrance. Ennemi na yo pe akozwa pe moi ennemi na finga ka yo, ma akozwa pe si je azo memo na élévation. Bango wana bazali binemi à Joseph mais ba mema Joseph na élévation ça le savoir. Bango mutu basaki ke Joseph akemona akeno mona akeno kota ndako a Potifar pa comme akemona Pharaon. Nzambe tamuswati ka bayini na yo tolobi tozala prudent mais tamuswati ka bayini na yo po ndoto ne kokisama. Alléluia. Nzamba pambola bino toko yoka lisusu ikambo toko yoka lisusu mama na likambo nzamba pambola bino to kuta